êtes ici chez vous. Après tout, peu importe, on veut partir alors ouvrez-nous la porte. Voilà tous chers téléspectateurs du magazine des polyvalents de la presse congolaise et dans votre chaîne Mwinda TV à YouTube. Masolo na YouTube, Aiglon Magloire Maké, c'est polyvalent de la presse na YouTube. Le autre yambi Maître Bob Gengombe, Maître Bob Aza citoyen congolais, au te repartager na Masolo et dominer l'actualité na RDC. Maître Bob, to yambi Mbote. Mbote Aiglon Magloire Maké, c'est Mbote na bande onyo so Hollande biso ya Mwinda TV. Masolo ngo to kotiango déjà malgré ba YouTube ngo to Hollande mais ko bika bosoto makambo ezanga tina meturo pena to za posta to éduquer pe to ba congolais il faut mo éducation ezala moi nde to lobaka moi moralité ezala na masolo ngo malgré mundela eli biso ngo mais biso pe photo kotia ma moralité pour ça la bien. Maître Bob gouvernement bimaki en tant que congolais au monde on ndeni surtout le ministère à jeunesse. Te gouvernement bimi ezana ngo bien de onangai to apprécier mais tozotala to juger bango na boulot ende o magloire biso to bambiaka na ville ya Kinshasa to mona ba gouvernement succéda to mona biso ka rien on comprend banda otanga to yoka mboka na biso ezana ba richesse ebele mais tozota o mona ngote mais to moni ke weza premier gouvernement bimi ya alternance to sepela beaucoup plus basala nde musala o moni ndeko nanga moni mboka na biso ba pesa trop chance na bateau bazokendaka classe ya mundele mais ba pesa chance te na bateau bazana sagesse na intelligence ya Nzambe moni ko gérer bateau il faut na sagesse na intelligence ya Nzambe okoka ko gérer bateau po wana ozo ba consigne direct et ou te pa Nzambe po d'abord avant to za bateau ya mboko to bateau ya Nzambe d'avant ba gérer biso donc ngana osenga beaucoup plus bazala bateau ba yebi Nzambe nde na Bible baloba ba homme intègre bateau bazana souci ya bandeko na ba onde to mona gouvernement eko réussi donc to pesi ba bonne chance to juger ba na musala biso to ba congolais to moni ya tronde onanga magloire yo yebi biso to ba na ba mbila nga butam na kanchachi oyebi to butam na kanchachi to moni ebele mais to pesa bango chance to juger ba na misala o ba osali la biso peuple parce que to za pe na posa ke lelo to comme nation moko eza reconnu na parmi ba nation ya minene na mboka po to zala déjà mais lo ni esala ke to kita lelo ba o ba ye wana ba meka un peu ko redonner encore l'image ya mboka o mboko eza mboka munene ndeko na nga mboko eza mboka osaka na ngote même mundele place avandi abanga mboko mais osenga ke biso bateau ba gérer biso baza bateau baza ba homme intègre bateau ba ebi Nzambe nde ba gérer biso malonga donc to pesi ba bonne chance basala musala to juger ba na musala ndeko magloire oza jeune ministre à jeunesse Billy Kambale omo juger nini epini no ko tombela en tant que jeune te normalement non nde on a biso Billy Kambale na milia ba jeune na mona arrêté na ebi pete na ebi etende onanga biso yo ebi ngai na za muto na evaka na kati ya milia ba jeune ngana muto na uti pena na kati ya jeunesse donc biso to abato liboso to bandi ko tambola ma politique mboko yo moyebi ngana mwana soda mwana kanchach na bimi le 17 mai jour Kabila ye nde to bimi donc na bandi olande la politique mboko na to bandi tambola ti to moni ke conscience saison te na benda no esprit na tale ya masolo donc na domaine ya jeunesse to ebi na nuti mais to pese ba chance aya à travailler na bambiaka bato ba ebi jeunesse on comprend magloire biso to travailler to na domaine ya jeunesse to ebi jeunesse o kitoko on comprend biso to bato to yebi jeunesse to ba kinois ya tongo ya bambiaka ya Kinshasa nde na bato ba notable la ville ya Kinshasa donc il faut ndenge zala kala omoni moi ba jeune no baza ko evre na moi domaine mo baza ko propulser ngo faut ko bengaka kozela teke ka ba jeune balandaka bino te bino pe il faut ko bengaka omoni moi jeunesse mo bezo sa masala bien bengisa bango pe oyo ka bango et la jeunesse moderne du Congo nde ona jeunesse moderne du Kotara to le état d'esprit mboka milimo donc ndenge za boye ebi to travailler na domaine na ba stade bani mais to mona ka ba dirigeant ba ça rien banda to banda ko travailler to mona ta dirigeant mo ta benga biso ata nzoka sera kalezara oka sera mobutu ezala pena ce mutu mo bo ça le loko bien mo pena ba tindele kare ke ozoaye e na epo ba yoka ya za na posa nini vision ni na za nango o lelo ndeko na ngai Nzamba za ko inspirer ka te bato ba sisi ba diplôme makasi o ba ke ba poto ba tangi ba classe minene te to longo la pensée wana Nzamba za ko inspirer pe na mutuma pa ke classe te avant na parler mais asolo wana Nzambe azana to lingane bato ba ko décanter nde ona ngai baze bele même bato ba gérer biso kala o ba pesa biso lokumu batanga ba classe minene te o ga baza ba D6 bani mais lelo to ko ma ba docteur mais mboka zo zinda trop de docteur mboka zo zinda yango to senga benga ba jeune surtout ministre na biso ya jeunesse aluka a sangisa ba jeune baza na vision
pour na mboka na biso esenga te mutu aza na mayele mingi atke université mingi parce que bato bakoma confondre sagesse na intelligence bakoma confondre sagesse na intelligence eza domaine na nzambe mutu atsala ngo pa mutu il faut pe ko senga ngo mais ministre mso comme ministre mais aza sagesse na intelligence na nzambe te ana mayele classe aza lettré atangi mingi atangi makambo ya classe mingi aza lettré mais aza na sagesse na intelligence na nzambe te po nzambe dekataka situation tanga oza ministre koko so ye tango za mutanzambe a décanter situation to ana posa bato ba ko décanter situation pour mboka na biso ki liboso. Maître Bob Gengombe, je rappelle, aza président initiateur de jeunesse moderne du Congo. Aza jeune en structure na jeunesse moderne du Congo attaque mona mboka to sola na maotali actualité ya mboka. 15 millions de dollars et bungi et bimi na banque centrale et kei na kati ya compte privé na Rao Bank. Individu moko azo salango azo zwa yango na banque centrale ndambu pito na Rao Bank ndambu mbongo l'état contribuable congolais un individu abimisi yango na kata banque centrale 15 millions de dollars na minute babi affaire 15 millions de dollars ba virer yango na compte privé na Rao Bank et na minute oyo ezopesa mbaimba ba congolais musu batangi kombo ya Vital Kamerhe chef ya directeur à cabinet ya chef de l'état eza ya solo to eza ya solo te soki eza ya solo est-ce que ezali malamu to ezali mabe to selon la maître Bob Gengombe yo poka lisolo 15 millions ndeko moni ngana kinwa wana masolo Kishasa don ya tongo na yoka ngo déjà taw de na sapongi de na yoka ngo moni ndeko na nga moni mboko yo to mema mboko na sauvagerie. Vous comprenez? Badwa komba sauvage. Badwa bakomi on dirait père na ya vadaye ayebisa ke na tikelo Congo e komi ayo. Vous comprenez? Ndeko na nga bato bakomi na ba poste wana baleki biso bato to vandi na maele te. Parce que na biso tout à l'heure que sagesse na intelligence nde gérera bato. Maele la classe te. Parce que so ezai maele la classe mbomoni Congo e koma lokola ba Chine, e koma lokola ba Dubai, e koma lokola ba France, ba Belgique, ba mboko to kima to kenda ovanda mingi. So ezalaki pena classe ya mundele. Mais mboka na mboka eza na sagesse na intelligence na nzamba tsaka pa ba ancêtre biso to ba Centreville comprendre ndeko moko te na Congo oyo papa na akufa ayebisa ke na tikeli o Congo na maboko na donc mbongo eko kote eza ya yo so ba o gérer biso lokola batu lokola banyama te ndeko na ngai tozokola toza na jugement nanu ya ba ancêtre ndeko na ngai batu ba obosana eloko wana mbongo wana eza omwende za bonga na travailler à mboka na travailler mboka na salaire na ngai chaque mois bakata ngai $30 pour futana et do futa ba IP ba INPP ba INSS ba biloko wana ba biloko wana nyonso to futa ngo salaire na ngai bakata ngai $30 chaque mois et que na c'est notre argent ezambongo na biso ezambongo na bango te parce que bango basala wapi ndeko na nga batika biloko wana en plus balobi bomengo batu mukie il faut pesa misala na batu ebele mais bandeko na biso ebele to mona ba congolais ba mbongo ba oyiba biso na ba okena ngo wapi mwaka asomi ndako ovandela oyo asomi mutuka munene alors mundele nga patron na biso aseka biso fort abi congolais osoma mutuka 100 000 ya $200,000 mazangi ndako olala vous comprenez ola investir bandeko na ngai 15 millions de dollars eza mbongo ebele ndeko na ngai eko sala misala ebele po na mboka mais et que na poche individuellement ou bien écrire ba individuellement ba kabola ba mbongo na biso to mona pasi ba salaire amikie ba olongola biso ba ozango ba osakana ngo inutilement ezo pesa pasi mingi ndeko na nga soki eza ya solo bande on a biso wana ba changer parce que to mona ki régime elega ki ba ndé ko lobela ngo mingi likambo détournement ya ba fonds mais ça que na régime eye eza la même chose non wana toza ko tsa ndeko na biso o aza kino amoni lelo biso ba kinoa to yeba te lelo ce Félix a échoué ezane ti biso ba kinoa to échoué poza kino te wana pena vient na biso mbiaka pena ya vie ya mona poto te to vanda na ena ava kende moi bango baza ba ve ba kenda ba nonen quelque ba kenda ba nonen quelque ta mboka komi o sala mwa boye ba nonen quelque nde ba kenda ebele pezo mona na ba keke na ba 97 ata masolo te mais biso ba mbiaka to tikala ti lelo nde ona eso ba genga pena place ba bomage place général mais la kufa na parler na biso za 50 mètres bo assistant événement nde bona ngai omoni lelo donc que non un système na ndenge président sorti président Kabila ouais. Voilà ndenge atiki pouvoir
na kimia nyonso donc na félicité makasi ndeko na eloko ezanga ke papa na biso fait maréchal Mobutu yango wana soka préparaka terrain mbeta musu biso to kimate eloko wana na omoni ndeko na ngai mutu akoza na mabe na ye mais bolamu moko ta musu ebomi mabebele donc biso pena makambo to mona na 97 ta musu batu musu ba mona ngote o comprendre mais eloko esalamaki pa na biso papa na biso wana Kabila boya ke salama pe pona baninga mususu donc amemi na kimia nyonso donc il faut to aider to luka ngape na loba ngo lelo ce lelo to sepela na conflit ndeko Kabila bazala na conflit na ndeko Félix siko biso ba congolais to gagner nini to gagner ka souffrance donc biso ne il faut to luka bazala uni bazala ensemble bas travailler ensemble parce que depuis kala to ebake ndeko na biso papa na biso Kabila banda lobaki azozanga 15 personnes na malunga pembe na ye mais lelo c'est parmi vena biso lelo président Félix Tshisekedi ayeba travailler ensemble ba mema mboko liboso il faut to applaudir to féliciter parmi bato bazoko encourager Fatia à travailler à collaborer na Kabila ndeko na ngai moninga na mo ça bana poto kanda parce que bana poto ba Hollande te oyebi masolo na to tika na bana poto wana moi bana poto mingi bakei mingi wana pe to betana lisolo ba combattant ngana yebi lisolo ba combattant pona akino atongo biso to sali ba vague nyonso ya ba jibe ba wera na kisasawa moi lisolo ba combattant ne banino lisolo ba musicien ezala réclamation combattant to be combattre ezala na alignement ezala na lieu moko ya bien parce que ba bande ko réclamer ba mise na biso bazo mema bosoto na poto yango idéologie na ki combattre yaki po ba peksa ba mise ba tika ko mema bosoto ko mema ba désordre na poto ba biloko na nyonso bande osama mabe po na mboka mais ki combattre changer comme na makambo politique obeta ba politicien makambo belebele nde onanga combattant ki combattre yaka na idéologie bien ya ko éduquer ba mission na biso parce que ba mission na biso ba koma ko kotsa bosoto moi te le combat échangeant moi te ba mission na biso le bosoto kota nango normal nzoka ba combattant so ba telemela ka ki combattant na ba côté musique premier temps musu to lo ba temps musu deuxième troisième le lelo batika combat ba bandai nango batika ekota siko combat ya mbongo ba combattre bele ba mola na ba mbongo kolanda tende ko nga ebela ba poto wana ba mission ba memba ngo poto ba ne ba combattre belo mona ba combattant do ba mise bat ba memba ngo poto ngai masolo ki chassa na yebi nde ba ke ba poto ebele oyebi se mo bo moko kutu beto ki combattre bandisika ba menacer avec na biso tsone na bandala e indaka mabe ba ke kutu bana maison me ba ke ba panza pale na ba wa seri ki combattre bandisika mais lelo qui combattant et comment nango ba changer forme en plus ko changer forme nango e kenana ndenga mabende wana na biso ngana mwana soda ngape na za mwana soda mwana ya soda en plus na mungala misuka na mungala nde onanga abimile 17 mètres obimile 17 mètres na butu na bilo na biso na mutu pe na yebiso parler na biso ezali à 50 mètres na place général Maele agulaki o comprendre bat bayebi Kanchachi bayebi to zana deuxième résidence ya entrée à Kanchachi o comprendre donc ezali biloko to mona nde onanga lelo ngai na osepela ba vieux na ba travailler ensemble en plus bato bele ba kiza nde ona biso Kabila ebele bayebi ka lelo ba misu bayebi ka na fa manda Goman, mais biso to eba depuis kala donc chef d'état-major terrestre tant que Nolanda ba Rwanda tina na inga bani ba biloko ngana mona soda ebele ba osama ma politique ba ebi rien ba oloba na ba wala yangwana po mona jeunesse na biso moye ba za lever na ma monsieur ezate to ke ga buluki ka bongo maître Bob to moge na suka to talibongo eloko talibongo salubrité na ville ya Kinshasa où en sommes-nous to sala émission mobimba ya magazine le polyvalent ya mambutali célébrité na yo na chaîne moto zalaka lelo yo évaluation bandaki sikoyo masolo ekende ni surtout bito évaluer en termes de bilan rolo bani en tant que notable de ville ya Kinshasa tende onanga yo mone na loba na commune nga na vanda na Gombe mone nga na vanda na Gombe plus de 10 ans na oke ba 15 ans lelo dans la mone belé Salubrité na to lo baga na munoko nesi na quartier na mone ministre ya environnement vena biso nanyo ndeko na biso tengelito aleka jour moko boya salibwe o biso bambiaka na ya mwana prochaine expliquer moi ndambo ebika ba continue biso baninga biso masolo te ba bengana banini o comprendre mais nzoka il faut ba travailler na bambiaka bato ba moni ville ndenge bandi ko se métamorphoser o comprendre biso la tomoni yango en plus nga na webisa bango ke pobo réussir il faut banda no ba alimentation ba restaurant bo tuna bango gestion ba poubelle la bango ba na ba gérer kango o comprendre
lelo so bolande ba biloko wana te eza pasi mingi po lelo omona restaurant moko ya munene ou bien alimentation moko ya munene ta musu fazer moko ndaza a gérer poubelle na bango ya omona to lamuka na tongo mo boke ta musu na rompo kin mazo kuti tala foule tondi bane ba bwaki yango boyebite nzoka eza ba fazer on comprend en plus lelo bande on a biso nalo ba lelo ne journal lelo lega na bokasa no ma ba arranger propre pour ba yoka ke président de la République a olekana mais pourquoi to ça musala ka seto ki président de la République a oleka comprendre kende bokaso mona ne propriété salami en plus bande on a biso ba oteka na ba balabala lelo ayetse biloko lobi ayetse ba kombaka te bande on a biso ba otika vilo ondire to za ba paya ondire to na place mo ba paya nzoka biso mo ne faut to za charge ya salubrité ville place ozoteka tango lobi oteka il faut kombola nanu kendo tanzela bokasa na ba ça pas même une année pas même 2 ans mais écoutez comment on nzela de ba ça plus de 5 ans banzela mayo efaeleka ba oteka likolo bazo fungola ta ba carnivore wana te po ba maeleka OK kuta banzela na nyoso boucha mais ba oteka kaka ba tout le monde na Kishasa ni ngako ma commerçant maintenant nya osala bilanga nanya osala élevage ndeko nanga eza pas mingi na Kishasa donc il faut to bouler bien so on a droit au va na Kishasa il faut au choisir cop so on a copté il faut venir biso président de la République système agriculture élevage bande on a biso ba ko la misala pour le long Kishasa to le nzala ba même bana ba osala bilanga to zo ba chinois ba to zo ba européen ba osala biso bilanga pour ba laisser biso rien za mettre vrai na biso ba congolais to sala bilanga biso tout est to comme ba chauffeur à moto biso tout est to ba commerçant au moins commerçant za na azata musu commerce neza à fois $10 après Bob totalement tokomi na suka magazine le polyvalent de la presse congolaise dans Mwinda TV mais aux Fiboman tu aussi ça jamais magazine le polyvalent et lelo sans kobeta l'histoire Renaissance quand sanga balle de match sili ba supporter bazobima policier moko a botoli téléphone ya supporter ba réagir bitumbe bandi nde supporter moko akufaki pona ngoko lo bani ne peut Renaissance trouble l'équipe trop ça encore tricage ngana yebi bané les gars qui na mi-saison un président l'ISPED maître Alain Makengo pesa biso trophée pesa biso brevet fair play et ça va que mutema mabe Kongola lingi ndeko na été Renaissance ces équipes ba Rwanda tes équipes ba ya ba Brazzaville tes équipes à Kinshasa ndeko na ngai to sungana so to sungana te ndeko na nga football na biso ekende par terre en plus il faut battre sécurité ça déjà lina foot ndé aza organisateur yende fois même biso sécurité malonga pour attirer ba supporter bato baza ba mbongo lelo ba petit mike ba botola ba mbongo na stade lina foot aza wapi et là liboso il faut gérer en tant championnat aussi là il faut vandaka mboka nyonso lelo so ke domaine la sécurité nde ba misara mingi po yango nde zo causer inconvénient to ozongela ngo semaine prochaine mettre dernier mot naza contre bango te ya bien bazali o bakenda poto po baya pe bapesa biso moi quelque chose o ba gagner mais ba misu baza kuna po ka batia embriement bato basala keloko te yango pe na osala na bato poto bino bato osala quelque chose bo aider biso to za na posa na bino mais yo pe muto za na poto comprendre que ya mo pas na poto na a de ambile na inutilement azana ka po afinga ba konza mboka azana ka po atia trouble na mboka na biso alors ya vivre na poto biso to vivre na kin yana ba misu ba bive na biso président biso OK Belgique à la minute ba combattant musu ba réunir po ba tia des ordres mais au tia des ordres ya mboka na bino te plus tard ba tia bino ba vie bozonga nyoso ndesko to bunda lelo Kishasa comme quoi Paris c'est comme roi Paris au kende wapi to bunda nde mayelo bozui boya ko investir na mboka to travailler en communion yo kuno zui mayela mundele na mayele na biso moko ancestral ya bakoko na biso to sangisi to sali quelque chose mbote place bozali to bandi masolongo bo bandolanda biso chaque fois na Mwinda TV. Merci beaucoup maître Bob, merci beaucoup na Daniel Akani derrière la caméra. Merci na maman Marie na Canada, motema ya papa David Bakamana. Merci na bandeko tout bandi biso na poto partout na États-Unis. Merci beaucoup maître Bob. Merci na. Merci na bandeko nyonso. En plus na osenga na bato poto ndeko na ngai. Batika kolanda bato ba odeyambele bato balala na sa mabula metro ba onde ba otsa ba na confusion. Mboka na biso zo senga to sangana mayele na bango baya nango na oya mwana mboka Félix Sekedi oya zanango to sangisa poto mema mboka na biso liboso bakanaka ke président Kabila sortant a nommé président Félix premier ministre mais lelo akomi attaque yé muta nommé président tala niveau bino bolinga ka za premier ministre mais ya comme c'est président
Moi il faut travailler toi tu vas distraction pas en pamba oza Congo na biso Fachi mda comme ce président de Kabila te bango nde baolo babongo même ata baolo babongo mais bazala nde na posa au moins tant ezali to luka premier ministre avant Chibalaya avant Chibala na vena biso Sami Badi bangeza ke président tsaka Félix mais président on vandi ti lelo Félix wana lelo ata ye mta nommé président de la République mais ça il faut to sepela kutu po to mona ba honneur nyoso ezo sama partout to mona Kabila te to mona nde Fachi président mo bien banini atande aza ngambe wana nde na abulo senga fait président Mobutu na ni président Fachi mais il faut pas travailler ensemble na président Kabila pour masolo ke liboso. Rendez-vous semaine prochaine, merci. Les bras ouverts, vous êtes ici chez vous. Après tout, peu importe, on veut partir alors.